Mbote na bino nyonso bana ya Congo baibu mesani kolanda ngai Pati Label kati na www.masolo-yasika.com. Tozali bongo lelo le 9 juillet 2018. Na ekotalisa bino mobilisation générale oyo comité laïque et coordination CLC na ma église catholique bazali ko préparer pour le mois ya août. Comité laïque et coordination CLC eza kotalisa biso ete a mobiliser donc ba ko mobiliser peuple congolais pour être atelema à manifester pacifiquement na mokolo ya le 12 le 13 et le 14 août 2018. Pourquoi peuple a telema mikolo wana misato? Balobi ete ndenge bango bazali komonela. Donc seni aza kosala musala moko oyo ndenge bango bazali komonela ete ekomema kimia na kati na mboka te. Yango bango bazali ko lancer appel wana ya le 12, le 13 et le 14 août était mobilisation moko ya munene na ba force vive nyonso. Donc ba opposant nyonso ya Congo bango na balaïque bako sangana le 12, le 13, le 14 na peuple congolais bako bima na libanda po ete ba moni selo bango ba élection oyo eza sûreté. Donc ba élection eza sûreté pe Kabila azawana baza komona ete ako se présenter toujours na troisième mandat oyo constitution ezali ko boya ye à se présenter. Donc Kabila selo bango baza komona ete ako se présenter toujours na élection na décembre 2018. Bande kolanga na mars 2018. Comité laïque et à coordination, c'est-à-dire CLC, et le bas qui était, ba marche et kozala lisusu te. Ba marche et kozala lisusu te, donc ba changeaki ba stratégie. Ba changer ba stratégie, pourquoi ba changeaki ba stratégie? Baza kotalisa biso balobi ete ba changer ki ba stratégie. Pourquoi? Parce que batu ebele na marche misato o bango basala ki na le 21 décembre 2017, le 31 décembre 2017 pardon, le 21 janvier et le 25 février 2018 batu ebele bakufaki, batu ebele bazokaki, pe batu ebele bakangamaki na ba marche wana misato. Donc ba monaki moyen lisusu ya ko continuer ba marche te balobi esengeli na biso to changer nini, to changer façon, to changer stratégie na biso. Yango bande kolanga bazwaki lettre bakomelaki na chef ya ONI, bakomaki lettre et pas ya chef na ya ONI, batalisiye ndenge ba marche misato wana elekanaki. Balobi ete il faut to changer ba stratégie. Stratégie yango ezalaki nini? Stratégie yango ezalaki ete bas kota contact na ba pays partenaire, pays ami, pays o eza na relation moko ya o ezalaka na ba relation malamu na Congo po ete bango ba président wana ya ba pays wana ba tia Kabila mbamba po ete Kabila a se présenter dans l'élection 2018 peut à respecter ba accord oyo ya Saint-Sylvestre. Bande kolanga to posa na te ba accord wana ya Saint-Sylvestre. O bazo talisa biso ki global pe inclusif. Kabila il fallait ki alongwa le 31 décembre 2016. Peuple congolais nyonso azelaki mokolo yango. Mais banani basala kete Kabila azwa lisusu inane. Ezalaki comité laïque ya coordination ya église catholique. Bangonde mutu ba vandaki ensemble na ba opposant na Kabila na majorité présidentielle ba vandi ba sololi yango ba pesaki Kabila inane de plus.
Donc, Kabila ole alongwa sikoyo le 31 décembre 2017 selon ndenge basolo laki Kabila longwa kite yango wana moni le 31 décembre 2017 basango babandaki manifestation pacifique oyo bomaki batu etangisaki makila ya batu ebele basango tango na mars 2018 bakomi lettre epa ya chef ya ONU basilaki kosolo kotalisa ye ndenge auti koloba kotalisa ye ndenge ba marche nyonso elekanaki batu bakufi batu bazoki batu bakangi batu. Alors yango wana moni basolola ONU asololi sikoyo na ba partenaire ya Congo oyo bazaka ba ami ya Congo ya RDC po nini batia Kabila mbamba po ete Kabila asala nini a cédé a se participer na élection 2018 yango bandeko nanga toye komona ba Gabon toye komona ba Zimbabwe toye komona ba Angola tomoni ba Brazzaville bakotaki makambu yango donc ba défilé tout ba Brazzavillois Sassou Nguesso ba Lorenzo ba président ya Zimbabwe na ba Gabonais oyo nyonso bango bazosala ba défilé tout bazosala la pression tout bazotia na Kabila eutaki epa ya église catholique. Donc tango église catholique siko ayeko mona ete selon ye ndenga kanisi alobi non malgré ba pays oyo partenaire ya RDC batie mbamba epa Kabila tondimi te ke Kabila akolongwa pondenge seni eza kotambola na ba processus électoral na bango tondimi te ke Kabila akolongwa le 23 décembre 2018 yango omoni bandeko na ngai bazongi siko kotalisa biso ete baza ko lancer appel na ya mobilisation générale na batu nyonso ya mboka po ete batelema Kabila andima kokende. Donc ekozala le 12, le 13 na le 14 août yango bandeko maloba ya comité laïque ya coordination CLC ya église catholique basili kotalisa na peuple congolais na oyo nyonso na sili kotalisa bino nga sikoyo na koloba nini basango baza kotalisa biso ete ba stratégie ba changeaki yango donc ba stratégie ya marche pacifique oyo bomaki batu oyo kangisaki batu batikaki yango soki siko batalisaki biso ete batikaki ba stratégie wana ya le 31 décembre 2017 ya le 21 pe le 25 janvier 2018 soki batikaki yango seke bamonaki ete façon ya marche wana o basalaki pacifique na mikolo 3 jours wana ezalaki façon moko esimbaki te po soki esimbaka me batikaki yango te mais siko bazongeli yango pourquoi donc soki bazongeli yango c'est que baye na ba élément ya sika baye na stratégie ya sika mais na kati ya manifestation pacifique po ete ba éviter lolenge batu bakufaki ba éviter lolenge batu bakangamaki exemple bandeko nanga na kolobela stratégie oyo basango oyo comité de laïque ya coordination ememaki na lolenge ni na lolenge te avant babanda ba marche babengisi batu nyonso na kati na église catholique baye basambeli après na sima bakende ko manifester eloko nini elekaki na manifestation wana tangu bake na église batu baye na église basambeli po babima babanda marche njoka nde basoda ya Kabila bantouraki déjà batu wana alors na temps oyo bango bapesi donc bapesi to lobaka neti 1 mois. Est-ce que na 1 mois oyo poto koma le 12, le 13, le 14 août o bango babongisi po te peuple congolais a telema a marché
est-ce que va changer quelque chose? Est-ce que stratégie eza ya sika o bakopesa na peuple congolais po bato mingi bakolongola bandako na bango bakoya po ba manifester? Po mokolo ya manifestation wana herba mbila batelemi liboso ya église catholique bazobeta ba lacrymogène, peuple congolais mususu azalaki na libanda aza kotala. Selon peuple on a tellement ki na libanda azalaki kotala aza komona kaka keno eza lango makambo église catholique ya etali biso te. Alors eloko nini catholique akosala po ete manifestation pacifique au peuple congolais nyonso a participer na yango? Parce que tango bengisi mutu na kati na église eza lisusu eloko public te hein, et comme na bato moko boye. Alors eloko ya peuple congolais il faut ezala eloko moko peuple nyonso amona, parce que bazo tambola na libanda tango bo simbi déjà ba croix na bino, tango bo simbi déjà ba bikeko na bino, tango bo lati déjà ba jambala na bino wana bato mususu bakoloba nini? Wana etali biso te, wana ya makambo ya catholique. Est-ce que bo raisonner la nyonso tout wana po ete stratégie ya sika et ça na maite peuple congolais abima? Stratégie mususu ezali bo bengisi peuple le 12, est-ce que na pokwa na yango bokozonga na bandako? Est-ce que soki babeti bino ba lacrymogène to pe babeti ba masasi boko stopper bolobi non to pema polobi to ko bima lisusu? Est-ce que stratégie wana bo raisonner pour la ko changer yango? Un mois bozan lango bo pesi peuple congolais un mois yango. Boko yaka ngulu ndenge bosala kala fois passé. Wana eza mituna tuzo kotuna na église na comité laïque. Boye bisa biso. Tolingi peuple congolais akufa lokola nyama te. Sécurité à peuple congolais. Oyo akoya ko manifester. Pour na manifestation oyo le kanaka pacifique au église catholique et salaka. To mona ki ba yiba ki bato ba portable ba mbila. Ba portable e yiba maki bato belé ba bazwa ki ba perte ya bloco na bango. Sécurité nini boko pesa na bato wana? Po omoni bandeko na ngai soki omutu ba beti masasi liboso na yo et ça rappelle ko banga. Omona mutu mususu prochainement akoyate. Donc assurance nini au église catholique to pe comité laïque et pesi na peuple congolais? Côté secours bandeko nanga secours soki peuple congolais azoki ba beti masasi to pe mutu ba beti masasi mutu akoyi wana po bo zana no premier secours na ye fo bo sa no premier secours wana. Est-ce que vous préparez yango? Vous préparez peuple wana secours nini akozo ya liboso soki azoki? Na ba marche nyonso o catholique esali tomoni ata secours moko te. Le 31 décembre 2017, le 21 et le 25 février, 2018, tomona ata secours mon côté. Bandeko bakufi lokola banyama. Et pourtant, oyebi ete église catholique mutu oyo azana sima na bango ezali Moïse Katumbi. Moïse Katumbi na ba opposant mususu. Bango nde mutu baza kotia église catholique mbamba ete atala makambo oyo parce que ezali kambo église catholique te. Ezali kambo nde ba élection. Église ekendaka ba élection te, mutu akokende élection ezali ba opposant. Donc ba opposant banda pe église catholique banda ba action nango to monaka lisusu ba opposant moko te basalaka ba action. Et comme kaka église catholique. Donc ba opposant baza na sima na église catholique ba Moïse Katumbi, ba Dokolo, ba Félix, ba Fayulu, bango nyonso
sécurité nini o bako pesa na peuple congolais poto mona kabana na bango te na ba manifestation. Sécurité nini bako pesa na peuple to boyi ko bimate. Peuple congolais to pekisi abimate. Mais to lingite to mona makila ya peuple congolais etanga na bozoba. Batu wana ba opposant wana baza na mbongo ebele. Bakoki ko bengisa peuple te lokola ba nyama, peuple aika lokola nyama, le ba bomi lokola nyama. Bako boma ya le bino to changer stratégie ou bien non to pe mananu. Non. Bozo bomisa bana ya batu. Et loko nyonso etambolaka avec mbongo, avec organisation. Soki organisation ezangi na makambo na bino, boko réussir te. Il faut vous organiser. Et organisation outaka wapi, soki boza na mbongo organisation ko salama. Alors, bo fungola la poche na bino, bo fungola maboko na bino, bo fungola mitema na bino, bo tika ko misabana na batu pour rien, bo zwa sécurité secours, bo tia ce qui marche kozala, bo zui secours, bo tie, bo zui ba précaution nyonso ya malamu, ete soki mutulelo a soki, il faut donner nos premiers soins wana ko garder en attendant, bo mema na hôpital général. Mais auto monaki na catholique ezalaki somo. Soki lelo bandeko na ngai Kabila lobby na église catholique na comité laïque boya to vanda lisusu na ba opposant to solola soit to sala dialogue soit to signer ba accord mususu. Est-ce que l'église catholique akoboya po yende mutu apesaki Kabila une année de plus po lelo Kabila ko mateti amoni ete ba congolais ba bakise linga une année donc bazana bango batute. Vraiment to kosenga na comité laïque ya coordination CLC bo s'organiser malamu bo bimisa ba mbongo la poche na bino po ete bo sécuriser bana ya batu o bako ya bako bima po ete bino lobi bozo pouvoir pe boko salisa na bino bangote. C'est votre na posa Kabila bima Kabila kende mais to ebi ete après Kabila ata congolais moko akoti akosalisa ne peuple congolais te yango bandeko na ngai bisika na suki pona mokona lelo bozala toujours branché botika la malamu tomona nimbala ya sima. Au revoir.